baronne, tu as les yeux comme la ligne. Mimo kiendobo, mimo londobo. Confiance au yombo, wapesa na la baronne. Ayeba quitte un jour à cause. Na habite soki da ba yembela la baron bo yembela ya sengite avant de ga ba yembela to yoka lo yembango papa to mono sel la baron zembo yebi wapi uti wapi yebi ça lo ne sali ko yembela. Bon, et ça surprise tellement na monnaie que année où Ezaki 2017 mère a travaillé qui fort ça m'a étonné nazaki n'a pas les soucis na qui na yembela mère pour na kende liboso. D'accord, to yoka lo yembo palola. Mokimobimbe ba eyoka découvrir à travers la baronne. Karine Mokonzi la baronne. La baronne, tu as les yeux comme la ligne, la majesté de ta beauté dans tes yeux. Karine, appareil de plaisir et seigneur répondez tiba chinois collé kaba shop souris Miss monate si kelenge koute Karine Miss monate si kelenge koute amour fou pararariro riro era umimo kiendobo mimo londobo confiance oyombo wapesa na la baronne ayeba quitte un jour kosuka na kikalungu poale la chololo nga l'argent la Karine missionné ya bien asolola ka bien wo asala kanga bien kikalungu ba roulage asala kanga bien la baronne nga Karine bolingo l'argent pesa kayo oyanzambe la baronne bolingo na pesa kayo ya banzelu eza flatérité eja flatérité ezali flatérité. La baronne qui a la RTG au sous-salle, nous sommes tout le monde à thème kabanda qui banda tongo, na kutake depuis 10 heures, c'est la caillou, tout ça est l'onzembo. Ou PC mbongo, ou bien c'est ni pas mbelao. Non, na PC mbongo, t'es d'ailleurs la première fois dans la monnaie, mais tellement biso to ida na biso bato parce que biso pe ba ida biso ndenge lelo to komi place toza to bossa na te ba noila madinga ba Henriette Kajinga po ba n'oubliez pas de faibles commencements et na bato msuba Hollanda po na Karine Mokonza lelo mais bato ba sala pe keto comme ba baksa en plus donc yependa za bon to ebilobi na été na part nanga et salinga bien po ba journaliste ba zebele mais quand même a ponia mbelanga to ça promo to ko aider pour na clip voilà. Pour biso pe ba ida biso na ba Willy Moucheni ba Fabrice Nteka boss américain dans total kana je crois qu'il a quoi dans les bonnes mains parce que nga pour na promo tellement que na yebi on peut na linga musique na yo qui on voit bien puis nzembo pe za bien obanga ko fula été un jour à Bimengra par rapport à tout ce que au travail au cela ba ye banalelo obanga ta Bimengra un jour tena ki obanga te ponzambe asala toujours grâce na ba tunyo so na fula na l'équipe on a succès oh nzamba permettait que baza na succès mais ngana le kabango et bongo yo yebite ngana seul journaliste ba misien ba bois que la ba jeton ba misien non ba so na ba on na bango mais nga ba musicien na seul journaliste so na ba misien nga so na ba journaliste nga so beti na YouTube au mona Karine Mokonzi be émission msu na zati kombo na ngati elekelinga émission bayambi mutu musume bache kombo Karine Mokonzi na Papa Eliezer na bingai suna mambo politique na klika bo bande ti suka balo ba mambo pib Papa Eliezer pazate batanga pe kombo na biso na katite dolo ba site belé et vivre na kombo Karine Mokonzi parce que net yo yambi nga bo ocha kombo na ngeza normal mais ana mutu sko yambi yote poka poser mutu ana question no akomi abimisi ba vérité Karine Mokonzi asosoli Karine Mokonzi boyo ka ya sambu ici Karine banda pe bando sambu on a internet non on a pas mettre à succès donc pour dire que baza na bango ba succès ba sala baza la bengra ma avantage avec ingratitude na bango lelo ngana ba on to kiti na Paris baby qui a enseigné orthographe et belé ba dosenga amba photo do na yemba raté ni nité menza masanga grâce qui journaliste na sala moi comédie na sexaraba tout surtout l'émission na yemba ba leader mingité ya Gare Centrale émission na bandi na fin ya 2016
mais en 2017 il y a Inana Pamba YouTube ma meilleure émission à RTG nalanda ko non nga kuma poser question parce que au moins RTG oh ba journal les kaka ba émission ba français ya ko inda ya somo ce que ta gare centrale ya ba liberté et bimi meilleure émission pour ces internet ba ya Alexis ba baise baise raté na tatouage mais ba la tra boydon ko ya na singlete do aiza musala do bon ba vendre ba oh karine ba liberté mais c'est ba ki hotel ba bi ya na mta gare centrale ya na émission tala ma lokwa ya ngote de au centre que ba ta français mulai ba balbara ba anglais ba vandi Singapour ba féliciter nga et on a tout mona que babi émission au vraiment ça les zones sous RTG ya donc bat balandango eza gare centrale où le cas dimanche tout monde ko zena ba confrère on a concert na peut passer la émission awa mais comment on a battu ba féliciter de partout et c'est là qu'on deni vous avez pena bat ba ebani si je peux citer les noms il y avait des fifi il y avait beaucoup de gens au bazak na plateau au Tolanda qui a les 31 et c'est là qu'on deni ko na yo par rapport à battu passer la musala na chaîne même chaîne et ça là bien dans le baka Dieu merci parce que eza volonté nzambe asala na muta alingi puis na air alingi noko lo bateke na bimi meilleure émission pour na ebo sala émission pour ngande Karine Mokonzi te et anoka mawanzambe et ana batu sous deux fois ana confiance à français na ana confiance à maele or que mamba nzambe mamba maele te mamba français te dans nzambe ko lo kota papier a commissaire ngo biso so to na posa papier mais ça papier to ndo le kango voilà moni capacité nzambe donc pona ko loba ki ngamo esala ngé sengo na émission nga oyo na sang sa dimte donc e bat balba kisi na ba oui c'est carré na sang sa dimte c'est que secret na eza dim ne lo nyanzambo pesa ka dimte na zangi saka offrande te nake na 17e ri na semaine e ngamo na lati roba mlati na ko na lali na mabele na olela mutala kuna te donc na ipsa nzambe ke faut différence ezala pona biso ba tutonzimela na ba obanzimela te voilà différence o yana français na o yana anglais na o yana maele no mais différence ezala pona biso ba ya nzambo senti ke bato français le roi yo mais na miss no mo balobi ke te yo te Karine aleki comme talinga ba da ko kanolo ba français te na ko master na français te na ba français na ajo bato bana ba français na yeba na koleka bango bato ba français ba directeur ba banque ba senga nga ba photo na okoti na restaurant omoni mukonza lengi okamo o nani bazo biso zo ebete o directeur a banque yo yeba makambo te o leki place o leka mbango ba obengo ozonga o yo zo mona te ko atelema na mukonzi bana ne balinga ko mingi do photo lobi to aki na fête to aki na mon papu chouata to vandi na table bana poto na bana poto o sentu ke mwana poto latina o kitoko roba soirée en couple na mobile ni moi yebso Karine to kanga photo Karine na la 3 heures pour na tala ba vidéo na sko bato ba lo ba no bongo ko otali yo na bango moi na butu o tema bango na elote ngana na ba pemba ba choko ya ba clean ya ba javel bango sko pembe ya hiver jusqu'au niveau donc pona banzambe bo pesa mtu valeur ngasoki o kantia no nga kisi penda ko nganga ba mema mu edingwe yende penda na simba yo penza masolo te edingwe na matete o palingi akoma lo nga to leka akeka matete ke luke edingwe o mona pe ke edingwe ngona kisi ne ba beta kai sko ngana ko cheli ke pa mutu te po ye mo ga mta makofi me ba ko mo bete sko so ngana cheli ke pa ne se ke ngabe mtoli kanga la 6 mambo na te ezaka ke il faut o lingelo ko o sala o pesa ngo valeur musalo nga na tangela ngote mais tellement na lingi ngo nde komisinga place na zam en fait na sali inane wana RTG non na s'absenta te moi lelo na koti ndako na 6h na lali atate pona biso na lali na olekana na pongi na banjo sa misala na banjo sa misati 11h na bongami na ye donde na be na pongi au moins ko sacrifice na sali na nzamba monike na place na lala na ye musala yo le kangandeni parce que yo tamsu ero lembi folal non na s'absenta te non ba cha rediffusion te na kenda ngola na sala émission na ngola na ki Afrique du Sud na sala kuta en direct o sala mati donc pendant lo ke bamboka nyos na voyage na tourna te ka na Dubai mais bamboka nyos na tourna na yana ngo donc pendant lo ke tara na komati Atlanta kutu na kota te mais l'aéroport de na sa vidéo donc et musala na linga ngo mingi ya no kisite musala et lo beta bale junior kabananga o latino o lati va rester au continent terrestre yokanti ka mbala moko ki sezui balo chebi te so que ça qui c'est qu'il faut beta balé aller qui seye et accompagner donc bato bakanisa ki en tout cas 2018 mbula sika mamba ki sika nana masume belé na bo ko se belé na bakisa masume bato bakanisa ki si ba mikosaka nzambe no oyo nzimela
yebaka ke on ofinga ya mabe kokose ya mabe se sacrifier omona ke era problème oloba pe nzambe kanisanga nzambe osala osiko nga esenga nzambe lomo nde na tia badimi na basacrifice na baka nzambe faut différence eza nga bajournaliste mingi bafinga nga bakanisaka na monene so ye molai ndeni so ye bamoni nga bakokoloba te moi so bamoni batalanga même pas na miso et puis bazelaka ke karina amuta bashoso amoni biso otuna bakomprena te mpo na nga de ere ofinga nga oza fanatique na nga ya lokola ofinga jibe mpiana nde to aboye garçon ma afingi jibe mpiana jibe mpiana ere bayebisi olongwa na ndako na belle vie otuna makambo otade yake ofingi mpo na jibe te so ofingi fere yo yebi fere me fere yebi yo te yo kaka ye oyeba peke leo fere alataki basket maobe na rep ne polo ye ayebi yo te donc ils s'en fous ya loko ofingi wata doneti nga mpe so ofingi nga yo ndo oyebi nga na ana ta ofinga yo te mpo na ana problème na yo te nayebi ke waka collègue na nga journaliste so ifo tosala mosala tosali tokutani place mo yaya boni bien na matanga tomonani ta mosusu na obala mpo nga na obala na ngai na 2018 nga na osala yango partout comme omoi sikoyo omoi nga bilo nasalaka nde esala ya différence eya mpasi na journaliste atanga akomba mobali mpe bana mibali ebele moko ayaka na kabelo oyo ayaka afutaka ndaku oyo nde ayaka na bapantalon me nga na mambo wana te epuis na obala na internet na boti na internet nga na okoma koko na internet notika 2050 batele réalité oui 2050 donc mpo nalakisa bango prise ya liboso ke kitoko mwasi eza elongi te tai te eya comportement parce que so oleki nga na kitoko meme ofinga nga oyo toande moko aza eloko te we mbali na yo mwa mobile neti matika songo we mwasi kian mpe anana mpe mbote na madame no totanga community na yebi ye na bana bacho wana mwasi janvier il faut look obete te kobete te balu bana bafufu ebele oyo akufelo memi ngambo il faut beta neti bamiel bato obeta bango wana très impoli. La baronne, mot de la fin, la bâton sur Balingaka du partout. Hey, il faut mettre moi non Mike. Il faut mettre Mike. Moi na place à Mike le cambo bien. Comment on bokia kana? Nani? Dido. Mike c'est Dino. Bato obeta baze belé na après. Te yo obeta Mike tabira obete. Yo beta no miel. On comprend. Donc prenons mon akem. En fait, na baba sikutu muta succès zate bata succès de net babino nga tala bino voilà net émission faut tindela nga lien nga pe na teka mana boka pe na page déjà na WhatsApp wa ibele peut-être yango na te mais yanga penza otinde ngo komeli nga ya yo mo pona poster donc pona ba net ba camarade na ba gel show petit nanga ba Cynthia Wadol plus que star ba Afi Laura la taille guida ba Nyamakor mon ba lekechu akio sa ba Charlie ba lekechu kala tena prince mwana manike na ofingete po papa to ma bokilo bon papa zate ye mo pa bokilo e mo ma bokilo na biso sko so na fingi na ya futa taba voilà donc les questions que ça de abachali bala kalate Rena Bir bomoni ya équipe nationale Rena Bir azwindako c'est une équipe nationale makambo mambo vanda pa chez les parents exact fonda ko vanda ki pana yo moko ateza studio lobo zui studio lobo kuna sam chambre et salon abir ngamona yelo ba matela ba cantine ba réchauffe ba na plaque moko yo ko maloko abisote yo ke banda loko 4 plaques loko abisote fona plaque moko na mona passe à vie toilette à libande faut suba na polo kwa mati abanda ko suba na po boaki libanda te abir ozonge pa bonte ozonga ndenya en équipe nationale ba mati ne be ravi. Merci pour Bambote la baronne. Bambote ba ebele vient na Vincent Chuluizi Adams Luzolo Freddy Akimbe na libumu wala pena pia Mbote Freddy Akimbe na vient na gabana ba sele na finga betinga ya mtakanda makasi na RTNC dans Hollande ba émission kitoko merci pour na mabanga na na oyo kagabana ba sele na bosani pe sous-souté Papi Mboma en tout cas tout l'ensemble a été comme sa grande sœur na ouais na ba ki on tout ta pierre information a choisi matata donc ba noir eza pour na batien so ba là
PM, donc on est ensemble. Wana ya nanga soka na se buzoba abenga nga gagner nga. Karine, longole le reposter na page. Bongote. Donc pour nanga vraiment zo nga le kinai c'est la famille. Merci beaucoup. Vieux Gauthier mascotte. Eh nzambe baleke belé. Eh Ange Céleste ndozo tanga komone bon choisi ma tata loko alipa. Junior Kabananga coach à mère biter. À part Junior Kabananga. N'invite les joueurs congolais baza ba 13 ans pour tout. Moté Magaga, Joël qui moi qui bon retourne à Mboka. Ba Fabrice Mbimba. Eh joueur azay soutien. Kabananga. Ah? Joueur, non le ba joueur. Joueur. Ah Moubele, eh. Chancel Mbemba. Les demi. Netingana ke bosa na Moubele. Moubele na mère. Place Boza. Ezaou donc bambote na mère. Nani sou ba joueur ba sine. Po ça na ba joueur na ba coopérant. Eh! Tala net ba Isama ba Gladys Bokese. E binga na problème mutu ta ba joueur na bosa na. Oui bazate ka utanga kiwana. Kena ba on continue tanga nde baza. On tangi en tout cas. Ka coopérant joueur. Tena ba Shayer pe bazate. Oh, et elle est na ba musicien. On senti que musicien morane Shayer mais aroma musicien par erreur. Ah non, on a voité déjà. Azarara 13 ans pour tout dans la Merci, là c'était comme ça. Hein? Chanteur de Shayer. Merci beaucoup. Donc, comme la souka, c'était la baronne Momo qui n'a pas de l'obaya, Peltaraï, Nisarabanga, a été, Pesajaï, Nisaï, Nisaka, Hussein Abdul, tout pour ça, on a des dossiers. Botika biso toloba vérité lele solo ya moke lele alongo lingali na sonye ye bosolo ya moke lele botika biso toloba vérité lele solo ya moke lele alongo lingali na sonye bosolo ya moke botika biso toloba vérité lele solo ya moke alongo lingali na sonye ye bosolo ya moke botika biso toloba vérité lele solo ya